Kindu, le pesanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Babango avec Yves Pan, tous directeur des infos. La fin de la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains Raf Ngindu et Bossa Bosson. Merci à toi Reskang, le suiveur pro caméraman, le vaillant RDC Makassi. En tout cas, aujourd'hui nous sommes le 13 juin, jour spécial, journée spéciale, une émission aussi spéciale pour toi, Fabregas, le maestro. Balobi, ça s'est fait 30 ans, ça s'est fait parce que okoki 30 ans. En tout cas, Nzambe abakisela yo. Ngai na koloba kaka boye, olampo yanke ya mpuka, yo moko oyebi message oyo nakisaka ta so elakisi nini. Donc napesi bambote et puis na fortifier encore. En tout cas, merci aussi na mama na biso Elisa, aboteli biso artiste ya monene ya mboka, et aussi merci na papa na biso Teo, aboteli biso une star. Lelo toujours célébrer bongo fête na ye. Donc grâce ya ndeko na biso Rafine Tumba, la baronne, la patronne nde babengaka ye. Et merci na bandeko tu bopesa confiance lokola le plus Claude Ndomba Simon na poto ya kalakala. Et namoni wana Mabisiki ya papa social, papa métro, les grands joueurs ya mboka na biso, la fierté d'Afrique, Chancel Mbemba. E pembeni wana nazomona ndeko na nga Chris Tembo le futur, c'est-à-dire que ntango Roda Roda BM français de France. Pourquoi pas aussi à toi Jean Moulumba, unité centrale de Bruxelles. Et pembeni nazomona bandeko ebele ebele lokola bacosta Diomi, makolo ya mbecho, papa na Badley Diomi, et sans oublier movie ya kati Kabakaba Mochiku dans les champions de Genève, kaka ndenge ezalaka. Maréchal Souveye, sa restaurant elezo na kati ya Dallas. Guillaume Tiswaka, toyani na kati ya Kinshasa, le président de tous les Congolais, maréchal de Souve, yoyebi kaka ndenge ezalaka. Et sans oublier Guillaume, ndeko na nga Géri Mukulu le sommet du Canada, motema ya SP Bobo, la patron, la force de rapide. Joyeux anniversaire à vous. Biso tout oyo tobotama na mois de juin, fisson sesa yaza wana pa popi JDT le bogar sai sai, biso to clôturer apôtre William Tindwa, biso tout bana juin. Je vous laisse suivre pour faire plaisir à celle que j'appelle affectueusement Pangi de moi, harmonica arc-en-ciel, c'est de parfum motema de Swadi, Elilia Kolo, Elilia Nzako Malima, je dis. C'est parti, Resikanki. Voilà, merci. Et la cheftaine, na bandi botala bango, baza bana mike, bana mike te bami. Ouais, ça va, par la grâce de Dieu, ça va. Namoni oka fungola kaka liboko. Ouais, eza juste kaka, il y a juste un moyen de transport pour aider monsieur Tokoma. 30 ans ya patron na yo, olobi nini? Et normalement, patron na nga taza papa na nga. Pour nakota ana mwa moke, nakota na groupe oyo nazalaki na 16 ans. Le 10 juin nga mpe nakokisi ya 20 ans. Patron na nga lelo akokisi 30 ans. Esali nga vraiment plaisir ya makasi. Aza vraiment papa et na souhaite ka ba bonheur, na souhaite toujours Nzambe abatela ye, abatela na libota nde mobimba, famille mobimba, et Nzambe atala ye kaka mpona aza vraiment papa oyo na ndima teke na okutane na monde ya musique, quoi. Voilà, aide biso omeka moki koprésente biso bandeko nyonso. Déjà tomonaki nde bobini kitoko e naolinga mpe mwa mingi bato badécouvrir moto akangamaki na mire makasi wana, esa bango na bandi plaisir et voilà. Moto akangamaki na mire ezanga Merveille ya Mado Makengele, Merveille Makengele Zigida te, Merveille ya Mado nde bato bayebeli ngai ezanga. Toza mpe na Eliot. Eliot aya danseuse na biso ya Light Music Villa Nova, mais tolonga na biso na Light Music, tokoma bato ya Villa Nova, mpo biso totalaka elongi oyo yo moko oti oloba display ndenge elobi ye a mama display elobaka. Toa na Eliot, Miss Eliot awa, toa na danseuse na biso Falon, Falon. Moto akala mpe. Ouais, moto akala Falon Phantom. Toza na, toa na bébé na biso. Non, Maleme na Merveille, avant tozwa Falon, tozwa. Naza vraiment na esengo nango, eloko aloba te. Naza vraiment joyeuse, nasepeli makasi na ntara. Président akomi na 30 ans, donc basi na vitesse moko boye, akomi na énergie mosusu esu makasi, donc plus d'énergie ekomi lisusu. Donc na souhaite ka ba joyeux anniversaire. Elelo oyo. Je profite de l'occasion. Donc, cette soirée, en fait, d'abord aujourd'hui, c'est un jour pas comme les autres. Vous voyez que ça fait beaucoup de temps, s'il faut parler peut-être en termes de temps. Donc, ça fait beaucoup d'années depuis que Maestro abotama ti lelo. Et alors, pour le 30 ans, je crois que ça se fête. Et déjà, le 30e année, c'est une année de vitesse, tu vois. Tokola, mais arrivé à un certain âge, tokoma na âge de vitesse. Alors déjà, 30e année, ça, âge vers, c'est l'âge de vitesse. D'où, alors, on aimerait bien ce que 30e année où il y a Maestro Fabregas, et ça pas seulement une année où peut-être ça la musique n'est pas mais étant une année de vitesse, ameka lisusu maximiser lisusu chance et puis ba vitesse par rapport à savoir-faire na ye. Déjà comme moi je retiens encore une phrase qu'il a toujours dit, que le savoir ne mange jamais. Je crois que si tu connais quelque chose, tu connais. Ce que oyebi, oyebi. Et puis eloko ekotela moto koleka boulot na ye eya te. Tu vois? Donc maestro oyebi, umela, et également nous pensons si na ba parents oyo baboteli biso maestro, déjà un garçon extraordinaire en fait. Puisque soki otali ye, otali makambo ne, en fait, au moins c'est comme si ezodépasser makambo ndenge ozokanisela. C'est quelqu'un qui est sorti du néant du coup et puis depuis abima ti lelo, il ne cesse de nous émerveiller à partir ya basavoir-faire na ye. Komimisa biso biloko mosusu ozomona ke eza kaka ndenge na ye moko quoi. Donc alors maestro, joyeux anniversaire, mbotama elamu, kuzaliwa mzuri et happy birthday. Donc makambo nyonso tu ya malamu mpona yo. Également merci na Rafine Tumba qui a pensé à nous, puisque c'est au moins déjà ceux bato bafani na cadre kitoko boye na finesse, c'est parce que Rafine Tumba quelque part a voulu essayer dit non, tozala wana tokabola quelque chose. Merci. Et puis nous disons aussi un grand merci na bato tu oyo bafete susu na maestro elongo. Nous avons neti bato baolanda biso, l'impresario Claude Ndombasi bazofete, toza na ya Janisita bazofete, Caprice deuxième dan bolingo bien bazofete, c'est-à-dire bato baza ebele. Et après, tout à l'heure, nous allons fêter avec Zigida, puisque toza na bakolo Zigida, bango baza awa. Alors donc la fête continue. Et maestro Fabre, bon anniversaire encore une fois. Mais déjà, et alobi olingi badanseuse ozwi, olingi bachanteur ozwi, olingi nyonso ozwi, mais kala mingi te tokozwa mpe badanseuse ya kitoko, parce mingi mosala yango ekoma omoni badanseuse moko boye neti moto aza na nzala, neti ali nanu te. Donc petit à petit bokolinga bokodécouvrir ndenge baza en bonne santé, bien sûr, baza mpenza biloko ya bana ndako mpo balingi mosala na bango mingi. Liloba nini yango? Bah, joyeux anniversaire na patron na nga Fabre Maestro, plein de bonnes choses. Nzambe abatela yo, akolisa so ya basavoir wana ozoloba wana ekolakola. Donc pas trop à dire, tolingi yo mingi. Nzambe abatela yo, prospérité, donc ozala bien, ocontinue mosala na plein de succès ya libela. Mais déjà naolinga oprofite mpe parce que na anniversaire ye aza déjà patron, okoprofite mpo osenga patron jour anniversaire na ye, yo mpe clé de contact ekota déjà, ekoti te? Te, na ekoti te, mais ekota. Alaki ya biso déjà abe tozala patiente. Tala kaka, tala kaka, abandi na Merveille, mpo bino mo boyebi kaka tozala mitema mabe te. Bino mo boyebi Merveille azala déjà, biso mpe toyeka, toye obakisa lokola ye de azalaki azwi, biso mpe tozwa. Alaki ya biso, toapose, toza l'aise mpe ke tozwa. Mwa mbote epa nani? Me ngai napesi ja Christian de Corne po asala mosala kitoko. Ya Christian de Corne, bambote place oza, Trésor Candol. Moteur, ça tourne. 0, 1, 2, 3, action. 13 juin 1987 et aujourd'hui on est le 13 juin 2017 et cela fait 30 ans que Maestro Fabro est venu au monde. Et déjà, félicitations à Maestro Fabro et grand merci à la famille Mbouilou. Là, je vois papa et maman, merci à vous. Et aujourd'hui, c'est la presse qui est réunie dans ce beau cadre pour célébrer cet anniversaire digne de ce nom et coordonné bien sûr par plein de journalistes, entre autres et Rafine Toumba, Alain Dele, Yves Pan, pourquoi pas moi-même. Il y a tant d'autres qui vont se joindre à nous tout au long de cette fête, bien sûr. Et il y a les danseuses des Fabregas qui sont là. Et kala mingi te Zikida tokobina yango mpenza mpona 30 ans wana, esali biso plaisir makasi. Mais déjà, grand merci encore une fois na madame la Fabregas, madame Terry Alino, merci à vous et merci également à Christian Decorne. Et nous ici à Kinshasa et tosali fête na ndenge na biso, tobanda nanu awa, tokenda nanu mwa logique dimi, tosouffle gâteau kaka awa na finesse. Après so tolongo nde sikoyo mayangani ekonte na bisika ebele ebele. Mais déjà Fabregas et maestro, tozozela le 2 juillet wana. Na eloko kitoko wana bongo obombeli biso et Raphine Tumba. Bonsoir. Bonsoir Jazz Kabwe. Liloba nini yango wana yango spécial mpona 30 ans ya Fabregas? Oyo nakoyebisaka na maestro eza na souhaite ye ba joyeux anniversaire et aussi il faut ayebaka eloko moko ke sans Nzambe eza mobuluka, ndenge ye moko alobaka yango. Vraiment bosanaka te, parce que une année encore de plus Nzambe apermettre ke yebakisa na mbula ya Fabregas na samoi oyo, ce n'est pas donné à tout le monde, parce que ebele toyebi lelo oyo baleki biso, mais baza te, bakoti mabele sans le vouloir. Mais Nzambe soki andimi abakisela yo ndambu, nga ndambu, lelo mpenza tofete anniversaire ya maestro Fabro, apesa Nzambe merci. Aussi merci na baparent oyo bandimaki vraiment ya kobotela biso musicien monene lokwa Fabregas, leader de leur leader. Donc vraiment na papa, na maman, bah, grand merci. Et surtout maestro, je signe bien Séraphine Ntumba, elle est patronne, la véritable baronne. Esaka esengo koyeba ke eya na bato moko boye na mokili na se bapensaka na yo, babosana date anniversaire na yo te, bayebaka toujours ke tant que Nzambe apesa biso pema, kingandi azalaka na suka mokili, kingandi azala na katikati ya mokili oyo kuna avandaka na pipi. Donc toza ebele aso tosangani mpona oyebi soki tokobosanaka te date oyo obotama, date oya na mokili. Voilà, joyeux anniversaire à toi. Voilà, fête yango econtinue, mais déjà na Lwanda bongo David Lutete asali mpe mwa réception na ndenge na ye. Donc big up na yo David, na banzi bakozwa mpe. Na bamélomane ya bonne musique oyo bazwi biso à cette occasion, et aussi nazo profiter pour souhaiter bongo ba joyeux anniversaire na Fabrice Boyulu oyo akokisi 30 ans. Je voudrais dire que 30 ans eza eloko moko ya koamiziki, eloko moko ya blague. Mais souci ya to ndenge aza na kini te, fazala awa. Non, bon, peut-être toyebi makambo ya Bon, uku carrément toyebisa mayeso sikoyo tozela na kini ya bankale, tozongela na niveau wana ndenge akini. Voilà, tokose na ndenge akini, eyebika ndenge ezala, parce que kini eza ya bana kini, masolo makasi ezala nde na Kinshasa. Mais nayebi ke aza na poto, peut-être mpona mosala. Non, je suis au courant ke aleki mpona mosala, bazotourne quelques clips kuna. Donc voilà, napesi ye kaka bambotama elamu, awumela. C'est pas facile ya koencadrer light music Villanova et c'est pas vraiment facile. Bandeko bamusicien bazawa, badanseuse bazawa, azokamba vraiment administration mobimba oyo eza plus de 50 personnes. L'album du groupe, na profite kaka nalobaka merci no na mama bajournaliste boye, baza bajournafuati te, bachronifuati te, bachroni ndumba te, elobi ye moko maestro. Baza bachroniqueuse na bachroniqueur. Ouais, nalobi yango bien. Ntanso mwa kotanga mobulu, mais comprendre kaka. Rafine Tumba, mama, merci vraiment mpona koraisonner biso. Talaka ya boye ezala te. Ah mama, display ezoloba. Ai, la patronne, la baronne, la vraie baronne. Mais merci nanu na maestro Fabrikas, babon anniversaire so papa. Ntango namona okokisi 30 ans, na raisonne makambo ebele, na raisonne basérie nayaka, basérie banda obenganga ma fille, esalinga vraiment plaisir. Yamonake papa nanga akoli, akomi lelo na 30 ans. Et papa na osenga kaka ke obakisa, obakisa, obakisa toujours travail, ezalaka ndenge ozalaka ya malamu. Merci, bambote, bambote. Bambote na ngai epa mama na biso Teri ya Lino, motema ya maestro Fabricas, papa epai grande moto na lumelo malampada. Bambote na ngai lisusu epa bebe Jazi na bebe Brian Mbuyulu. Napesi bambote epai ya Christian de Cones, nabosani te Linda ya yo, yango wana sere na ngai Linda Falon Wifi, mwasa dai. Tika te Nzambe abatela o, tolela o trop ndenge tolinga biso mpe kaka biso nde tolingaka o. Napesi ye bajoyeux anniversaire esika aza, donc Nzambe abatela ye. Nabanzi mokili. Filo Mbui. Voilà, Filo Mbui, boni 30 ans ya maestro Fabro? Mwa liloba moko oyo mpenza ya kilo esala bato ebele mpe baolanda. Neti ngai mbayo, nayebi kaka président aza na 30 ans te, mpo ndenge ase respectaka, nayebi kaka bakoma na ba 40, na bakanga lelo 30 ans seke. Babien na ye da eleki na ba 30 ans. Donc 30 ans na wana e correspondre te na responsable oyo azala yango souvent na kamwa. Eka mosusu likunya nyonso bayokelaki ebele ya likunya bongo azali kaka na 30 ans. Moke bongo agere mikolo bachere mwa moke sikono azali ya 30 ans. Ah, kamusinga bon naloba kaka mpo mingi babotama ye na ye bakomi na ba 30 ans na te, mingi mpe babotama ye na ye basili kokufa, mais ye akomi na 30 ans. Ya liboso apesa no merci na mama abotaki ye, ele mpasi ye moko, mais siko ntango aboti ye komi esango na biso nyonso. Mama Elisa mabota trop, président na ngai pai grande moto na limela malampada abakeli bonne chose bapoki. Te naisa wakati. Chef de nouveau clan. Roi du nouveau clan. Donc, toi-même tu sais. Yo toujours fait que Dans les bons. On est des cœurs. Dans les bons quoi. Vraiment, famille, voilà. Donc on était surpris donc bokati biso otomona geste de ça. Dans les bons. Famille continue. Merci beaucoup, Barrière anniversaire ma mère Elisa. Donc L'album du groupe. Voilà, Cursus, l'album du groupe. Balobi le 2 juillet nde rendez-vous ka yango wana, rendez-vous nde yango wana le 2 juillet. Donc abotama na ye lelo. Alors esengo ezaka ya koyeba ke maestro Fabrigas, biso nyonso nde tosangani ya tobosana date anniversaire na yo te. Tolingako tellement ya trop ke ntango olala olamuka, yebake na coin moko boye ya bamboka moko boye, bato moko boye bapensaka na yo bazali. Ntindo omoni tosangani boye mpo toyebi ke jour moko boye mwa mobali moko boye abotama kwa nde omoni ke tovandi biso nyonso. A joyeux anniversaire na monoko bonso alobaka dile jibwe jipe dile jibwe jipe dile jibwe jipe dile jibwe jipe Fabregas dile jibwe jipe. Kala mingi te tokosouffle gâteau na biso. Ça, c'est pour toi quoi. Cursus, hein? L'album du groupe. Rendez-vous le 2 juillet quoi. Rendez-vous le 2 juillet, s'il faudrait rapidement apesa mwa conseil na Fabrice esalaka te ato profite mpe na cette occasion. Fabregas makambo ebele asalaka esepesanga te, mais ya moki oyo asalaka esepesanga wana esungaka ke nakosana ebele wana. Oui, nakongola ye, nakongola maestro. Tikanga na pense no na bato babotami lelo, s'il te plaît. Bato nyonso tu babotami na mois oyo, vraiment ba joyeux anniversaire na bino. JDT Mulokwe pa popi wa kwetu, balobi yo mpo botama na mwa oyo, kwetu ka kujimini to JDT Mulokwe. Ba joyeux anniversaire na bato nyonso tu babotama mokolo na lelo. Donc Merveille ya Madopo abotama na mwa oyo. Donc bino nyonso tu, babisous, babisous, babisous. Ka mingi te tosouffle na biso babougie, bagâteau eya mpona Fabrigas, mais boyebake bino nyonso bobotama lelo, naosouffle mpe mpona bino. Voilà, merci, c'est plaisir, Raphaël Tumba. Ah, yo zwini. Nazi na sushi. Bien no yaya. Nakepelisa na chambre na biso. Yo ke fête anniversaire. Tokokaba. Soki bébé yanga te. Non, pas ebele, attends, je vais distribuer les gâteaux. Oza na kolia moko ya mabe. Bateti likolo matungulu. Gâteau, gâteau, gâteau. Musique africaine. Bah, joyeux anniversaire, donc plein de bonnes choses. Bah, prospérité, longévité, et puis succès quoi. On est ensemble de la part. Gina PMF. Donc, yo yebi quoi. Voilà, B-Day à Maestro Fabro. Bon, rendez-vous le 2. Biso ki tozela eloko yango wana le 2 juillet. Eh, mais so tokamwaka motema mabe nini ozalaka na 30 ans nzoka. Omona mais tala degré motema mabe. Le Maestro Fabro. Donc, Joyeux anniversaire, mon boss. Faut moi na presse ya mobiliser. Donc, voilà quoi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, maestro. Joyeux anniversaire. Ah oui, c'est pour Maestro Fabro. Vraiment, papa. Vraiment, papa, ça c'est pour toi. Vraiment, il faut la décorer, hein, il faut la décorer. Oui, là, on va bougie. Hein. Tala émission, même na moi. Maestro Fabro, tout ça c'est pour toi. Vraiment, le maître de l'air maître. Ayi mikolo bomesana obenga ye le maître de l'air maître. Donc le maestro. Chef du clan, nouveau clan, on se Ah oui. Okangi photo. C'est mon gâteau. Cérémonie ya gâteau biso nyonso ifo tomonana biso nyonso ifo tozala boye. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, maestro. Joyeux anniversaire. Motama elamu, Motama elamu, Motama elamu, maestro. Motama elamu. Bokata bacameraman boza tobongama nano, cela veut dire que makambo oyo Carmen yaka boye sikoyo makambo oyo tozala ba vrai pote, cela veut dire que awa eza ba vrai vrai. Ah oui. Yo ya ebele te ni ya makila, cela veut dire ya sang. Donc maestro, place oza omonaki ba Facebook, omonaki nyonso déjà esalamaki déjà par 3 0. Bon, moi, je suis arrivée aussi en retard. Hein. C'était juste pour dire joyeux anniversaire. Hein, na maestro Fabro, Fabrigas, mais na moi en retard. Les retardataires ont toujours tort. Ouais, voilà. Donc, joyeux anniversaire, beaucoup de bonheur à Fabregas. Donc, longue vie à sa carrière, et longue vie à toutes ses entreprises. Hein. Longue vie à toutes ses entreprises. Donc, on est ensemble. Joyeux anniversaire.